Bokoma pour l'encoute à Nabino Mokolo mercredi 30 mars 2022 pour l'encoper Sabino Basango Nabino au côté Lingala au Bolingaka Mingi Babengo Ngebeti c'est moi Tangonde Bozui Boulayu à Basango. Pour la Basango Nabino pour l'encoper Sabino était vice-premier ministre en charge de l'intérieur, paix décentralisation, paix affaires coutumières Daniel Acelo Azalaki liboso ya ba député nationaux Mokolo mercredi 30 mars 2022 kolandi samana question orale avec débat oyo eselemaki po na ena o etali ingérence ya ministère na ye na gestion ya ba institution provinciale bolanda ba détail na Puris Pembele. Honorable Président, je ne peux que me soumettre à la volonté de cette plénière. Vice-premier ministre en charge de l'intérieur, décentralisation et affaires coutumières, Mwanamboka Daniel Acelo, abandaki naino na ko regretter pe ko présenter ba excuse na ye et pa ya ba sénateur pe ba député nationaux kolandisa mana maloba mabe ya suka oyo alobaki na ba média et pa ya ba député provinciaux maloba oyo eshokaki makasi ba sénateur pe ba député nationaux simande alekaki na ko procès situation générale na ba province wapi mikakatano ezali pona numéro 1 ya intérieur atalisi ete ayaki kukuta situation ya mabe na 17 provinces sur 26 ba motion ya censure, paix et défiance et zalaki déjà voté na niveau de l'Assemblée provinciale contre ba gouverneur pe ba vice-gouverneur pour la gestion ma B topé gestion oyo ezalaki clarté. Tina wana tata mokondi atinda kiye amona seni po ete bako ka bongo sala la élection ya ba gouverneur pe ba vice-gouverneur na ba province wana. Sima maloba na ye 57 députés mobimba basengaki maloba pe na kati na bango mingi balingaki koyeba ba prérogative oyo mobeko likondi epesi ministère na ye na gestion ya ba institution provinciale pona yango numéro 1 ya intérieur Daniel Acelo asengaki bongo 7 jours na ba députés nationaux po ete akoka bongo kozonga pona koyanola na mituna na bango na suka moko ya ba députés nationaux abetisaki ngonga boy to bengi po to moni ete ye azali en tant que vice-premier ministre il faut azala oyo azo mema kimia kati na mboka kati na ba province mais ebele ba assemblée provinciale bazo funda ene timuto azo côté la ba gouverneur de province pour basa la toujours des ordres tango bango bazo interpeller bango yango to bengi pour que aya ko s'expliquer après ce biso pona nini gestion na ya ba conflit entre ba gouverneur de province na assemblée provinciale et zakaka na mikatata ngonga ebeti. Ministre économie, P. Azalaki Liboso, y a des députés nationaux, kaka, mercredi 30 mars 2022, Kolandi Sama, na mention de défiance au Azalaki initié contre Ye, Jean-Marie Kalumba, Azalaki accusé, y a kozanga politique, économique, y a malonga. Les Congolais moyens ne sentent aucun changement réel des prix sur le marché. C'est chaque jour que nous enregistrons nos dictées. Nous enregistrons des lamentations, des cris de détresse et de désespoir de la population. Les prix des denrées alimentaires et des produits de première nécessité galopent du jour au lendemain. La population ne sait à quel sein se vouer car la vie coûte extrêmement cher. Quant à la prétendue importation des chachards en provenance de la Namibie, l'objectif était d'inonder le marché et de faire baisser le prix sur le marché. Malheureusement, cette importation n'a connu aucune planification sérieuse et en aval. Paradoxalement, aujourd'hui, un carton de chachar se négocie à 90 $ américains au lieu de 40 $ américains tel qu'annoncé par le ministre de l'économie nationale. Et en général, le prix des produits de première nécessité ne faut que galoper sur le marché, ce qui influe négativement sur le panier de la ménagère. Alors que nous disposons des fleuves et des lacs poissonneux, ainsi que des rivières. On trouve dans certains coins de la République des enfants qui souffrent encore de la malnutrition. En ce qui concerne le prix des billets d'avion, le ministre de l'économie nationale ne vient pas à appliquer totalement
le protocole d'accord signé entre lui et le transporteur aérien. Le prix est selon l'humeur du transporteur. Les billets d'avion pour certains trajets payent doublement. Les cas par exemple de la compagnie aérienne CAA qui oblige des passagers qui doivent se rendre à Kisangani de passer obligatoirement par la ville de Goma, ce qui fait qu'au lieu d'acheter des billets directs de Kisangani, ces billets commencent par payer les trajets Kinshasa, Goma et puis Goma, Kisangani. Ba force ya République démocratique du Congo elongo na ba UPDF ya Uganda ba uti ko kanga mwa belema ya ba M23 oyo ba saki attaque na position ya ba FARDC na Chango pe na Rumonia na territoire ya Ruchuru. Tout quelqu'un na République démocratique du Congo c'est que ba été mon mboka jina Ivo a Paluku correspondant na biso na etuka ya Beni na province ya Nord Kivu a Betingonga na nzela lo alopo na kopesa mo ba détail na bitumba oyo ezali koleka entre ba 1-23 pe mapinga ye ko le Congo démocratique na Churu na Rumani tozami bongo na territoire ya Ruchuru bolandaye azali na lo ya Yannick Mulengo. Hélicoptère moko ya mapinga mwakaske ble ya MONUSCO esili kobeta Masasi na zone ya Runyonyi sikanini M23 esi etelemi ezomata na bitumba contre FARDC. M23 ebetaki hélicoptère na Masasi na kati mwango 8 personnes d'équipage bao bazalaki na ba vol de reconnaissance pour Bayeba et Sikadini Bayi population bazokima bitumba M23 ti na eroyo bazokisa yango esika babetaki pour Bayeba po soki 8 personnes na kati mpe basili kuwa na kuna kaka na Runyonyi na kati ya bitumba ya M23 baoyo babetaki bazobeta Ruchuru na Kiwanja basili kokanga ba mapinga bibale na kati ya M23 bao bako baza identifie kozala ba mapinga ya Rwanda bao bako zala sima ya M23 kolekela communication donc communiqué officiel ya gouverneur et Nord de Kivu Constant Ndima yango ina botangango komona ndenge nini basili kolakisa ndenge bakombo ya oyo baipulusu bai mapinga ya Rwanda bakombo na bango eza na kati na ba brigade na ba bataillon oyo ezaki ya bango na Rwanda po bango moko balobaki yango nde bitumba ezomata na ndenge nini M23 eleki kaka ekamba ba territoire inatondi kotangela na bino bitumba na Nord de Kivu société civile bazotuna mokolo nini ekosilaka bazo pesa pe longonia to ba félicitation na bango na mapinga ma UPDF ya Uganda bao mpenza batiaki makasi na bango pona kokimisa bai M23 na koteina ya Ruchuru to ya Runyonyi na bisika misusu population ezosepela na ndenge nini mosala esalemi kitoko pona mapinga ya UPDF pene to pembeni ya FARDC. Nazamwa bino Jina Ivo wa Paluku ko utabeni ngonga ebeti kanalki. Nabasango et Talibongo, parti politique, c'est que secrétaire national, il y a autre vision du Congo en charge d'implantation et organisation. Mwanamboka Yvon Mundadi, Azalaki na Masolo na base ya AVC, ya Kimbanteke Singa Inga, mokolo ya dimanche 27 mars 2022. Bolanda reportage ya Pirus Pembele. Bacharge oyo azali na yango na kati ya parti autre vision du Congo nde ezali kotinda ye akomanda bakwa mosusu oyo kutu bakondi basi ba abandona. Secrétaire national ya autre vision du Congo mwana mboka Ivo Mundadi anyokomaki mokolo ya dimanche 27 mars 2022 pona kokoma na base na ye ya AVC Singa Inga tozwami wana na commune ya Kimbanteke na quartier Kibunda.
atako azalaki na Jeep 4x4 azalaki tango mususu obligé abeta makolo accompagner la population pour na kokoma na numéro 42 ya avenue Mukanza wapi et tuluku ya ba mama bazalaki bongo kozela ye lokola mbula ebetaki amonaki pasi na ndenge ya kosakana te na bokomi na ye ayambamaki na ndenge ya kosakana te epai ya ba mama Olanda. Na bozue maloba a remerciaki ba mama pour na patience pe na casquette na ye ya mosali na Nzambe akabolaki liloba na Nzambe azangisaki pete kotalisa vision ya autorité morale la Didier Budimbu na ba momoko juste eloko oyo etushaki ba mama pe esepelisaki bango makasi na boyokani Yvon Mundadi alaki ba mama ete na mikolo mokuse akozongela bango pona don moko financier oyo ko permettre bango bakokwa bongo komizwa en charge pe lisusu na komona ka boale oyo population zali komona amikomisi avocat to pe interlocuteur entre bango na bakonzi boyoka ye ndenge abetsaki ngonga naza na sentiment moko esengo makasi surtout komona kei na bango bato oyo babandona bango na juste sort na bango bato oyo bandeko ebele bakokoma esika bango bazalaka te mais baza na posa soutien na biso baza na posa présence na biso soki bolingo eza ya koluka bandeko na yo okotambo ata na souffrance poko mesika o bango bazali napesi bango longonya mingi mpona kei na bango siko ba revendication na bango nde biso foto mema yango na bakonzi na biso na leta na biso po ayeba ete bato mpe bazalaka na singainga baza na bosenga ya soutien mpe bana posa ya présence ya gouvernement ya mboka na biso. Coordonnatrice ya base AVC Singainga azangisaki pete kobetisa ngonga esengeli koyeba ete mokolo ya samedi 26 mars 2022 Yvon Mundadi azalaki bongo na moko ya ba-association oyo ezali bongo affilié na AVC na Kinkole na espace Zamba wapi basololaki pe na oyo etali bongo bapréparatifs électoraux na niveau ya parti Autre Vision du Congo ngonga ebeti. Ligue de femmes et à Parti démocrate congolais, dynamique PDC, Namokuse, Parti cher ya Molamboka, président Medaka Kolongo, et c'est qui clôture, il y a moins de la femme, na siège à Parti Nabango, Oyo, et Zoami na Balabala Nyangwe, na commune ya Lingwala, Mokolo ya samedi 29 mars 2022, Bolanda reportage, il y a Lili Malekapé, Christian Malanga. Siège à partir na bango oezwami na avenue Nyangwe na commune ya Lingwalande et servaki des cadres pour na kolekisa milulu ya clôture ya mois de la femme oyo bayi Ligue des femmes ya parti des démocrates congolais dynamique PDCD na Mukuse parti cher ya président Medaka Kolongo basanganaki pour na kokabola ba makanisi na makambo ebele mingi na thème oyo ezalaki autonomisation de la femme. Liboso ba invité pe secrétaire général ya PDCD présidente ya Ligue des femmes Hélène Fwamba atalisaki na ba mama ndenge nini bakoki komitambwisa bango moko. Na sima mama Amida Sale secrétaire national ya PDCD chargé ya ba parti politique misusu yepe abakisaki maloba pona kolengisa pa mama. Sima exposition de komaki j'ai ya question réponse wapi ba mama batunaki mituna pe bazwaki biyano ya malonga. Boyoka ndenge gonga ebetamaki. Journal lelo ezaki journée moko ya réflexion na ba maman ya PDCD na tina kolakisa ba maman na biso ya PDCD que ba konzi na biso ya PDCD baza ko accompagner ba maman baza na bango ensemble na kati ya vision chef de l'état o azo reconnaître pe participation ya mwasi na o etalima ya kotambusa mboka na ba domaine pe na aspect nyonso ya vie eza na commerce eza na ba poste ya positionnement ezala na domaine nyonso même na o etali o ezalaki parmi ba sujet ya le 8 mars le thème nango ke ya climatisation moi si pas chapé loboko kota na kati PDCD azawa na pe pona ko accompagner to komi na ngonga oyo il faut ba mama ba telema to telema pona ko pesa plus 1 plus na mboka na biso tozala lokola ba mama oya liboso te o ba mama ba vandika na bandaku il faut to telema pona kopesa 1 plus pona ekolo na biso ekende liboso ndenge kaka ezalaka pona kosukisa milulu bakabulaki mo eloko ya kolia pe ya komela esengo etondaki bango makasi ngonga ebeti.
na basango éducation c'est que ba été village Bondeko c'est la sensibilisation ya ba parents pour na bana oyo bazali na maele ya kokokate na bitelo na bango ya commune ya Matete bolanda reportage ya Rachel Mbula pe Yannick Mulingo. Na lisungi ya Christopher Blanc de Mission de village Bondeko ezali kokoba na kopesa valeur na bana oyo bazali na mayele ya kokokate tupe ba personne vivant avec handicap ba salaki sensibilisation ya kafu na moko ya bekol na bango village Bondeko Sembola oyo ezwami na Matete na mama ya likambo éducation inclusive des enfants handicapés na 5 écoles ordinaires ya ville province ya Kinshasa na collaboration na village Bondeko nyonso na lisungi ya Christopher Blanc de Mission. Sensibilisation oyo liboso ya ba parents ba animateur bazalaki mibale kotanga monsieur Abdo Bisidi oyo azali assistant social na coordination ya village Bondeko pe François Mavumina chef ya service social na village Bondeko batalisaki na baboti misala oyo village Bondeko esalaka ezali kosokipe na bana oyo bazali na ba problème mentaux kasi na ba formation oyo bapesaka na bana wana bazali na makoki ya kotanga esika moko na bana oyo bazali na mayele ya kokoka na suka ba parents batunaki mituna boyo kangonga za likambo etali éducation inclusive naranisi ezali likambo tobandisi déjà na biso village Bondeko na 4 écoles ordinaires oyo ya ville de Kinshasa tozali na EPD Kinshasa tozali na EP7 Makelele tozali na EP7 Ngiringiri pe tozali na EPD Lemba Sud. Alors lokola ezali EPD Lemba Sud nde ezali école o ezali penena village Bondeko na biso Sembola yango pe toyaki kokutana na baboti pona kosolola na bango kolimbola ma etali éducation inclusive. Alors bayaki awa on a ko sensibiliser baboti bayeba village Bondeko misala o basala kana village Bondeko nini to sala kana kati ya village Bondeko pe bayebisa baboti e village Bondeko ezali na kati ya 15 réparti na kati ya 15 communes ya Kinshasa. Baboti bino bayebozali na bana oyo bazali ba personne vivant avec handicap esengeli te kobomba bango na ndako boya na bango na village Bondeko bakozala formé ngonga ebeti. Bayi association culturelle Mbia o esangisa bandeko bangwandi ya Kinshasa bazalaki na messe moko ya action de grâce moko la samedi 26 mars 2022 pour na kotonda nsambe na promotion ya ndeko na bango na kombo ya Antoine Zangi na poste ya PCA ya STP ex Onatra bolanda reportage ya Pyrus Pembele. Bayi communauté Mbandi ya Kisasa oyo basangana na lingomba culturel babengi Mbia batondaki nzambe na misa d'action de grâce mokolo ya samedi 26 mars 2022 na chapelle ya ba Père Capucin na 12e rue Numité industriel na honor ya moko na bango oyo bauti kotombola na poste ya président ya conseil d'administration ya société commerciale de transport et de port STP na Bokuse ex Onatra tolobi honorable Antoine Nzangi oyo ye moko pe azalaki bongo na misa yango elongo na bayi politique mususu ya communauté Mbandi ndakisa président interfédéral et mouvement de libération du Congo Kinshasa mwana mboka sénateur Valentin Geringo na mateya na ye sango mokonzi atondaki nzambe na promotion oyo awuti kosala na moko na bango pe asengaki ye aika piko pamba te bango bakozala naye elongo na nzela ya losambo na suka ya misa président ya association culturelle Mbia mwana mboka ngimale abetisaki ngonga boye lelo toye kosepelisa ezala kaka ye te na biso toye komisepelisa mpona mikolo eleki ebele bana marécha akenda c'est comme si tosengani nzambe atia biso bandeko na ye tokomi vraiment victimisé mingi bakoma oloba bosala déjà 32 ans ya bino eleki bato mosusu mpe basala nano bino bosalaki koki or tozali kaka bakongolais lelo so omoni toye kosepela boye mpo moko na biso azwi chef de l'état akanisi peuple Mbandi à travers honorable Antoine Nzangi ye moko pe PCA ya sika ya STP mwana mboka Antoine Nzangi azangaki te kobetisa ngonga nzambe moto atombolaka e pokozala na reconnaissance kozongisa nzambe wana matondi po tozali ebele mais pona nini kaka ngai c'est parce que nzambe
nde apermettre yango fo tozongisela ye matondi bino bandeko na ngai bobondela mpe na ndenge nakoti na esengo nabima mpe na esengo ekozala mpe lokumu mpo na bino esengeli koyeba ete nsima ya misa yango eloko moko ya moke ya kolia mpe ya komela ekabwanaki na